Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas. Lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus-Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Seigneur, n'agis pas, lève-toi, commence à prier. Bien aimé, tu as la Bible na biso na livre ya Esaïe chapitre 39 na verset 1 jusqu'à 8. Esaïe chapitre 39 verset 1 jusqu'à 8. Lecture na biso et kozala moi moulaï, mais ça pour être tout comprendre. Message au Nzambe azope sa yonangai pona poso o mobimba. Esaïe chapitre 39, verset 1 jusqu'à 8. La Bible déclare: En ce même temps, Merodach, Baladam, fils de Baladam, roi de Babylone, envoya une lettre et un présent à Ézéchias, parce qu'il avait appris sa maladie et son rétablissement. Ézéchias en a eu de la joie, et il montra aux envoyés les lieux où étaient ces choses de prix, d'argent et l'or, les aromates et l'huile précieuse, tout son arsenal et tout ce qui se trouvait dans ses trésors. Il n'y a rien qu'Ézéchias ne leur fasse voir dans sa maison et dans tous ses domaines. Esaïe le prophète vint ensuite auprès du roi Ézéchias et lui dit: Qu'ont dit ces gens-là et d'où sont-ils venus vers toi? Ézéchias répondit: Ils sont venus vers moi d'un pays éloigné de Babylone. Esaïe dit encore: Qu'ont-ils vu dans ta maison? Ézéchias répondit: Ils ont vu tout ce qui est dans ma maison. Il n'y a rien dans mes trésors que je ne leur ai fait voir. Alors Esaïe dit à Ézéchias: Écoute la parole de l'Éternel des armées. Voici, les temps viendront où l'on emportera à Babylone tout ce qui est dans ta maison et ce que tes pères ont amassé jusqu'à ce jour. Il n'en restera rien, dit l'Éternel. Et l'on prendra de tes fils qui seront sortis de toi, que tu auras engendrés, pour en faire des eunuques dans le palais du roi de Babylone. Ézéchias répondit à Esaïe: La parole de l'Éternel que tu as prononcée est bonne, car, ajouta-t-il, il y aura paix et sécurité pendant ma vie. Parole de l'Éternel. Bien-aimé, totangi na livre ya Esaïe chapitre 39, na verset 1 jusqu'à 8. Zambe apambola yo bisika nyonso oyo zwami. Bible zotali sabiso makambunini oyo elekaki na ndaku ya roi Ézéchias. Roi Ézéchias azali roi oyo azalaka maladi. Bayaki koyebisa ye pa ya prophète Esaïe ete bongama parce que oza kokufa. Roi oyo alela ki miséricorde ya Nzambe, asala ki prière ya souvenir devant l'Éternel, abondela ki Nzambe na bolingo na ye, abakisa ki ye 15 années de plus. Roi oyo abika ki na maladi, roi oyo azala ki rétabli na trône na ye.
Bible le bien était sango ya guérison ya Ezekias comme azala ki roi ezala ki répandu partout ba roi mususu ba yokaki roi ya Babylone ayokaki était Ezekias azala ki malade ayoki était Ezekias abiki nzambe ya Israël abiki si Ezekias atindi batu ba ya ko visiter Ezekias atindi ba envoyer a le bien était bo kende na ba cadeau parce que Ezekias azala ki malade abiki bo kende kotala e bo pesa e ba cadeau. Bible biete bato tangu ba ye Ezekias ayambi bango na kati ya ndako Ezekias abani ko faire visiter bango ndako nyonso Ezekias alakisi bango ba trésor na ye ba or ba argent arsenal nyonso oyo ye azalaki nango. Bible lobi Ezekias a bomba ki ata eloko mokote a exposé vi na ye e pa ya bato oyo ba yaki ko visiter ye parce que ba yoka ki sango ya guérison na ye. Bible lobi ete Ezaïe le prophète aye et pa ya Ezekias parce que ya mona ki batuana kokota pe kobima aye kotuna Ezekias batuana bazaba nani ba o bakoti na ndaku na yo Ezekias abani kobeta histoire ba uti na Babylone na mboka musika ba ye poete ba ye kotala ngai ba moni nini na ndaku na yo Ezekias alobi na bombeli bango eloko te na lakisi bango biloko nyonso ona zanango. Prophète a ebisi ye Ezekias Nzamba lobi na ngai na ebisa yo lokola yo obombi eloko te epai ya batu o bayaki kotala yo o expose ndaku na yo biloko nyonso ekokoma na tamoko roi wana ya Babylone akoya na ndaku na yo akoaleve biloko nyonso oyo ezali oyo ya yo na oyo ezali héritage bapara na yo batikela yo akoaleve na bana na yo propre oyo boti akokomisa bango ba enike na kati ya roi bana misa sala na ye bako kene ko travaye. Papa Ezekias ayoki maloba na Nzambe bako ya ko aleve bako ya ko longola bana nga bako botola héritage nyonso ona salina onga na kutaki me roi oyo azako sepela lobi epa ya prophète alobi ete maloba ya Nzambe oyo bisinga antuka eza vraiment malam parce que na ta onga na zana bomo e makambo ana e ko sala mate na kozana na kimia donc ba makambo nyonso wana ekosalama apres ngai soki ngai nasi na kufi bakoya bakoaleve nyonso me lokola naza na bomoi naza na tranquillité eza probleme te. Bien aimé tozwi temps ya koexplike message oyo parce que poso mobimba Nzambe apesi biso message oyo tobondela mpona basuje nyonso oyo ezali kati na esika oyo Ezekias azalaki roi lokola yo na ngai na kati ya ndaku na yo Nzambe aplace yo tope mobali na yo tope papa na bino comme roi ya famille comme roi esika nyonso yo ozali Nzambe apesi yo bokonzi ya koregne ya kodirige me Bible ezobi na biso ete Nzambe nalola asalaki ye bolamu ntango bato bayoki sango ya bolamu na ye bolamu na Nzambe Ezekias a présenté bolamu na Nzambe te mais Ezekias abani kolakisa ba richesse na ye eza lolenge moko ndenge ba parents na biso ba exposa ba vie na biso eza lolenge moko ndenge yo na ngai tosalaka tango mususu Nzambe asali yo bolamu a pamboli yo olea koloba bolamu oyo Nzambe asali kati na yo toza ko deborde tobimisi nyonso secret eza te o expose ndaku na yo o expose musala na yo o expose vie na yo okotisi batu ya mabe na kati ya ndako batu oyo bazalaki batu bautaki na pays ya Babylone nesika oyo babangaka Nzambe te basepelaki te ete Ezekias abiki na malade basepelaki na bango te tango ye aza kolakisa biloko nyonso wana azotalisa ba or ba argent tango ye aza na esengo ya koexpose mitema ya bato wana ezalaki na esengo te batu nini yo okotisaka na ndaku na yo batu nini yo okotisaka na vie na yo batu nini yo okotisaka na musala na yo batu nini yo okotisaka opresentaka bana na yo petetre moto atuni yo likambo moko yo obandi koetale vie nyonso ya bana mwana nga akomi na age boy akomi na class boy na nebo ya kosala boy azwaki kutu boy o expose vie ya bana na lelo Nzambe azotalisa biso tokokende plus na kote ya bana awa Ezekias bayebisi ye lokola yo osali bongo héritage nyonso ekokende papa oyo le alela epai na Nzambe tango bayebisaki ye sango aliwana ye Ezekias alelaki epai na Nzambe kosenga miséricorde mpo ete Nzambe asala ye bolamu ye avivre me tango bayebisi ye ete apres yo
Bana na oba koke na bo umbu, papa oyo a priya kite. Papa oyo a luka ke lo na zambe te. Papa Ezekias alobi maloba nyonso lobi eza malamu. Boni kati na ba parents na biso oyo ba sala mabe ole ba se repentir ole ba luka elongi na nzambe ba senga miséricorde ya nzambe parce que mabe ya ba parents ekitaka epai ya bana peut-être tangu ya azana bo moyi boza malamu mais tangu papa akokufa makambu nyonso bani ko beba bandako bani ko kufa bamituke bani ko kufa héritage bani ko kufa ba roi ya Babylone ba yaka bani ko récupérer biloko nyonso wana bien aimé message oyo toko kende maleme maleme po ete yo na ngai ososola o comprendre est-ce que yo ozali Ezekias to po ozali mwana ya Ezekias soki ozali Ezekias lela miséricorde ya Nzambe lela mana Nzambe ete erreur nga na salaki na exposa ki ndaku na ngai bana na ngai vina ngai bandeko na ngai mobali na ngai mwasi na ngai fiancé na ngai yangwana esala ete monguna akota bani ko botola ngai o nyonso ya malamu senga mana Nzambe nzamba sala ungu. Soki yo ozali mwana ya Ezekias, papa na yo nde asalaki mabe. Abonde la kite, ole aluka mwana Nzambe, ya se kontate, ya zana poste ya mune na musala, ye a renye, ye a domine, mena simana ye bana ba zanga misala, bana ba balate, bana ba bongate, bana ba zala besklave, aba lobi bako ya kwa enleve bana, bako misabango besklave ya roi ya Babylone. Kaka roi oya yaki, kotinda batuba tala, kaka roi wana, nde ako ya kwa enleve bana na yo, pwako misabango besklave. Bien-aimé Satan, au pessier une minute y a vina yo a ko détruire yo 15 ans, 10 ans, 20 ans, 30 ans. Ya mwana Nzambe alingi bisoto se réveiller. Nzambe alingi bisoto zo conscience. Nzambe alingi bisoto za na sagesse, na intelligence. Tozo vivre na mokili. Mais to yeba nini oto ko ikoloba, nini oto ko ikosala, acte muke. O yo ko eko sal, o ko eko teka bana na yo. Tozo mona bana nde baza ko beba. Tozo mona bana nde bazo kufa. Tozo mona bana nde bazo kende. Or que le diable, roi ya Babylone, azo récupérer bana. Ako misabango besklave na ténèbre. Ako misabango besklave na drogue. Ako misabango ba assassin. Ako misabango ba ndumba. Ya mwana lelo biso tozo kende na na sije ya bana. Toko lela epai na Nzambe. Nzambe na mape na bikamu. Asala biso bolam. Zamba pambola yo bisika nyonso oyo zali. Tobani ko remercier le Seigneur. Kumisa e pambola e poeta zanzambe oyo azo revele biso. Message oyo. Alingite ete monguna a surprendre biso. Tobani ko remercier ye na maloba na ye na kombo na Yesu. Esika nga na sukaka. Yondo zwa kareleve yo kumama. Molongoli na soni. Molongoli na mawa yo kumama. Na kote mwanye. Oza linzambe yoku mama Oza oko zala na bomo inanga Yesu nga na kote mwanye yo Yaya Yesu oyo kaka Mama lelele Mama, na kote mwanye, oza linzambe yoku mama Oza oko zala na bomo inanga Yesu nga na kote mwanye yo Kaya Yesu oyo kaka, mama lelele Mama, osa okozala na bomo inanga Yesu nga na kote mwa.